Yo oleka te. J'arrive. Qu'est-ce qu'il y a Qu'est-ce qu'il y a Donne-le, donne-le le téléphone, j'arrive. Donne-le, passe-le. Oui, euh, bonjour, hein, bonjour nos peuples congolais, bato bolanda nga. Yo zoba ya Chimène, yo répondre en anonyme. Na bandaki kozela Chimène. Omoni mambuta bandaki kozela na bato nyonso ezalaki ndoyo mpo nga na reine. Nga mafinga na nga ekokenda pa bafia bandumba te. Moni mafinga na nga o Chantal nafingaka ekoki pa fi moko teke mobali azosambusa ye te nga te. Chimène, nga mana bandaki kozela yo mpo nayebaki yo nde chef, nga fa natake nde yo chef. Chimène, libolo ya mama na yo, yoka no eloko epesa okanda. Libolo ya mama na yo, libolo ya mama Ruben. Omoni eloko epesa sikoyo okanda, Chimène yo fo ya. Omoni ndenge olobi ke nga na kokota prison na mobali na nga ebembe na yo niema. Bato oyo bazalaka lelo na prison Chacha na na ba Mitshuri bakota prison mpo na bino ti. Boyebaka be boyebaka te. Chimène, libolo ya mama na yo solo mwana wanga na mama na ye na nde ozela nde yo ya Chimène. Omoni live yo osali wana mpo bato baofinga yo nga maotinda nao bango te nanu kuna bandi te nalobi te omoni yo telema oza jaloux yaka na vie na nga mpo lianga Chimène makambo oyo ozoloba zoba wana mosusu wana aboya balinga oyo alobaki eza mokie osisa ndambo Chimène nga mna nazali na poso na motu na bokola omoni yo nga na bokola yo Chimène okoloba te yo na bandaki kozela nde yo Chimène ndumba Chimène yo Chimène na bandaki kozela yo yaka sala deuxième live nga na mpo na kokita moni mpo na yo na kokita na se nakoya Chimène masoko pochi Chimène yaka sela nga deuxième live soki yo okanisaka yo ozalaka na mbongo moto apasi soki okasa mobali no urbain azalaka na mbongo fonctionnaire azwaka soki 1200 soki 1500 soki 2000 Chimène nazozelo vraiment omoni tata ya bana no ya liboso omoni bato basala yo partous oyo oh, dede aboyela yo bango bayo selo live lenga na pompe oyo na pompe oyo bana mibali na sikoyo baye bango mosala live ndumba chimene mbala ya suka kutu te nasepeli nde ndenge oye oyoki tufi ya tata na yo chimene oyoki tufi ya mama na yo oyo wangana mama na elongi mabe lokola mafuta mbila batia na mosaka na ngai ngai ya mbisa okauka chimene ozela yo yo soki soit disant otanga classe ebele oza intelligent yo kizengi yo mpe mosusu aveugle nazozela yo chimene omoni ngai mpe nazongiseli yo olakisi ke omoni ngai nde tokei osali nasali omoni na okende na yo yo kutu nakotikela otan te mpo so natali bato nga nafingela yo na vi na okoka te bouffon lokola yo bato nga nabeba na bango na vi na vi na nga mpo na yo bakanda bato wana nyonso chimene nakosasa yo yo nga nakeyokelo jaloux na ndako nini basombela yo chimene ndako na bozwa crédit yo yo irbe aza na, aza na mbongo obimisa mbongo cash irbe asombelo ndako yo ndako basombelo wapi yo chimene yo lisoko mbwa ndako basombelo na kulumie na mosika kuna nyama mpo bima okezwa train na gare fosala 45 minutes osala 1 heure mpo okezwa train wana bakenda kobwako na mboka na campagne te yaya ngai mobali akosombela ngai ndako na mboka te yo kasi projet na ngai na trésor toya koyebisa yo yo chimene Bela oyo obanda kokangisa mbongo no ya salite ya location familiale mwasi azanga fiche de paye na poto yo chimene bimisela nga ba fiche de paye no oya nanga ba fiche de paye ya kami okoya nanga ba fiche de paye nini ya bana no mikolo yo mama 50 ans chimene oya mokolo nango kobota nga oza mama mo 5 motina ndo obengo mama ondo comprendre te mpo oza na 50 ans yo nazozela yo chimene moto otieka libaya sikoyo nga mpe na kiti elakisi ke chantal libola mama paradis sape de noël minduki nde ozelaka chimene mpo nga na star omoni te bino nyonso bosangani contre nga bolukani na vie na nga mpo naza na étoile bokoka te oyaka mpo etufe étoile na nga chimene mwana okenda na vie na nga me mobali na nga oyo chimene oyebi nde trésor trésor abengana nga na ndako mpo na yo chimene mobali na nga tobundaka ne chaque jour abeta nga te mabengana nga chaque jour na ndako mpo na yo tika mwana mwasi oyo nga na banda koyoka te abi chimene aza ndoki tika ye yo olinga kobomela nga libala chimene ozelo soki yo okanisaka oza na biloko ya kobeta nga mokili soki okanisaka neti ke chimene yo oza danger boye chimene tala mutu na bokolaka zoba nyama chimene ozela yo yo chimene yo chimene kiala soki makarosi yo na fula nyama omoni na kunda ndongo okundama. Omoni bana akata kombo no ndenge okundama. Chimene, nga nazozela yo. Omoni pourquoi nasali yo video anonyme? Oyebi pourquoi te. Donc soki oye sikoyo mobimba, nga nakiti mobimba. Nga no faut tosala rando public, il faut bolimbisa nga, nalobaki rando te, mais nga na Chimene faut tosala rando. Nga na ye tosala rando na ye banda lundi ti dimanche, moto alemba te. Chimene, nga no banda lundi ti dimanche. Ndoki satana yo, kasi yo oza eloko koexpliquer mokili mpo na nga. Osombelanga ni robe libala, libolo ya robe niama. Yo ozalaka nani mpo na nga? Na fulo combien de fois? Yo oza fani te, okumisa kozala oyo nazala parrain, nazala marin. Ebemba ribin, yo lingo omeka nani? Yo Chimene, yo kasi bandaka na omona bajeune nyonso ezoleka ndenge ozofinga nga, ozofinga bana nga. Yo tokende na yo bien, Chimene, tokende même na bana, obimisa bango, tokende. Moni nga na tokende eta eloko na obimisa ku mosusu lelo te, lelo mosusu ebima te. Chimene, naozelo nde oya. Omoni ndongo osali sini bongo, elakisi ke mokili ecomprendre ke Chimene ndoki ozalaki na nsima. Mpo nga nafingi yo te, nasali eloko te. Bafaux profil ka babandi yo mpo oza, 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 oza jonker ka nde bawabengo ndoki ya ndombe ya quartier ya Jonker. Ozo comprendre? Nayebisaki bino 2020 bokobima, nayebisaki bino 2020 bokosangana mpo na nkombo na nga, mpo nga naza ya Nzambe na mwana elaka. Nayebisaka bino bosangana bino nyonso mpo boya botufe nga. Moni boyaka moko moko moko, bokoki te. Oyo kuna mosu akendaka na nganga, akoki te, approche nga, akoki te. Yo kuta ozalaka na napesa kuna code ya Facebook. Chimene, yo kuna apesa wana code ya Facebook, Chimene, mais okoki kaka te, oblokanga na bapage tout. Chimene, lisoko ya mama na yo ezosouffrir kuna, akendaki malade, azangaki na mbongo atike mpo otinda ye na Afrique du Sud. Ya Chimene, oya moto apasi. Soki kasi oza na mbongo, yo na Ribin yongo oza no na mbongo ndeni? Yo osalaka to na fiche de paye te, nyama, oliaka location familiale. Iribe aza fonctionnaire, yo lingo meka Trésor wapi? Eh, yo kuna otikela otante yo Trésor abokola kuna mobali na yo, olingo meka Trésor oyo wapi? Ebemba na yo Chimene, yo yongo meka nani? Olingo meka nani? Yo kasi olengisanga na nini? Ebembe na magasin kanga mona memoko na magasin na bina poni robe oyo somba tufi no nyama. Yo kasi okolengisanga, tala yuma oyo banda esomba kasa yo na bande kozelo ndete yo nde chef teni na bango na bande kozelo. Chimene, omoni live nasaleli yo lobi, soko oye na kiti lobi, soko oye na kiti, oza eloko moko oloba mpo na Chantal, baoyoka yo te. Chimene, yo eloko nasala nyama, nabimisi na mokili nyama. Yo loko ozalaka soki kombata soi-disant, yo moto apasi, yo mwasaki kalungu, yo naozelo no nabombi no babord, naozelo ya na kovandela yo. Chimene, nako api video oyo na effacer yango te, eza na mire mpo mona mabe ekoti yo. Tosala nini? Trésor azonga prison, ebembe na yo niama, mpo omoni akɔta prison mpa na yo. So mobali nanga akendaka prison, amuta business te, akopera te. Yo nie mona makolo etenge mo lokola ribin, zoba moko niama. Ta mobali, tala mwasi abota bana clochard, abota mobali, abota na mobali ya clochard. Nga fungola mbanga, loba oyo ezalaka so batandi ye kuna epa bato ya bafaux profil, azolela na regretaka na bota na mobali opwani. Ta mwasi anati Kongo oyo. Yo keba, le passé kozonga, bale passé kozonga, batala siko outa. Chimene, keba, yo keba, yo nde na moto nabandaki kozela na bato nyonso mo te. Baofinga nga, naokita te mpo na yebi mambo. Baofinga nga eza ya lokuta, bozokosa. Chimene, naozela yo, ebembe na onyama mbeto nini, bana malongo oza nango na ndako. Yo Chimene, yo oza eloko nini? Yo ndako nini? Nga na koyoka lo jaloux nga na mobali na nga Trésor, tokoyoka lo jaloux na nini na nini? Chimene, bondo ya na ndako, omona na ndako na nga nde eza studio, nafuta yango 850 euro. Omona yango ndenge eza te, navanda na studio ya chambre salon, nafuta yango 850 euro. Yo ndako ya crédit novo ofutaka 500 par mois, Iribe atie ndambu, yo mpo tie ya location ndambu, mbongo osangisa ndambu, opesi Iribe mpo opesa caution ya ndako niama. Yo bakosombela ndako cash, yo kasi Iribe na mbongo osombela ndako cash, yango kasi osombela ndako kuna sika bateka soki 30 000 niama, lupango soki ya 50 000, soki ya 30 000, soki ya 60 000 na province kuna. Ngai na kozala complexe ya lupango basombela na province? Zoba, zoba niama. Na banda nde kozelo Chimene, rando ekomi kitoko. Rando sikoyo nde maa paradis oya. Bato nyonso bozalaki na posa maa paradis akita rando, rando sikoyo ebandi. Ngai na Chimene makatarosi. Yo omoni makatarosi, yo mwasi atkwiti lokola yo. Yo kasi yo koya vraiment otimide nga. Chimene, ndenge ozokosa aboya balinga kwa soki yo Chimene okoki yo kointimide Chantal Bola. Nga baintimida nga te, nga mina intimida bato, nga mina lalisaka bato bakao kao eza mpa na nga. Nga nde makambo, nga nde mama paradis, nabengama reine na rando. Chimene lizoba niama, kofula tu na fula, opesanga combien na fin du mois? Yebisanga, kofula tu nalakisi yo na bato, nayebisi yo na bato, combien ofutanga yo? Chimene, yo lisoko mbwa. Chimene, yebisanga, banda na fula yo, na fula okoleka na bakofi Olomide. Fia complexe nyama, fia alinga libanga, akoteka me mibali na bota likolo ya libanga. Yo Chimene kiala, nazozela yo, ebembe na yo nyama, ebemba tufi no nyama. Omoni te, sala mariage na Iribente. Nga nakendeki kotika na boutique, nalakisaka baboutique esika nasombaka barobe. Sikoyo yo osombelanga robe domestique, omoni robe oyo osombelanga oyo nga naponaka gu na nga oyo sikoyo osomba na boutique. Yo kasa nde likambo na moto ekosanga soni. Ah, shima nayebaka mutu te ozalaka na ye, oyebaka te na Diable Rouge, oyebaka te eh. Oyo fo somba kutu na regreta, fo osomba na sapatu na regreta, ifo ofutela nga meme na salle yo mina koma oregrete tellement oza na eloko te. Fana bando yebiso de pendant un akangisa mbongo boye, zoba nyama mabanga tonga na fula otufi na yo nyama nga yuma no iyo. Nga na musicien te, nga na artiste, nga na star. Nga fo bosala nga neti bino bafi boza ba sans esprit lokola bachimene, eh? Nabombi no ndambo mosusu eya na ndo ozela o sikoyo yokita. Ngai na bandaki kozela okita. Nzambe mwa ayoki kolela na nga, ngonga ebelemi. Nabaki bino nyonso, mokolo ya suka bokotubela. Ça, c'est Chantal Bola. Bokoya kotubela na sa makolo na nga bino nyonso. Mona bobandi kotubela, eh? Yo kasi na okitela boya balinga te, ya boya balinga te. Ngai yo nga nde nayebi eke yo nde chef ya boya balinga, yo nde chef ya moto azofinga nga. Makambo tu opesa moto afinga nga ya lokuta. Chime na ozelo sikoyo, na ozelo bato batieli o tro na se, naozela yo comme yo oza na babombi ke yo soki okiti lelo obwakeli Chantal Libola na limwe na kimi, nazongi Kisasa na baconfirmaka nde eza boye. Nazwa avion te, donc nalingi, donc nakomi nanga sumaka lokola bafaux profil na nga. Nazongi Kisasa, yo ebemba kiala kiala, naozela o yo mwa, naozela maboko moni oyo bike zoba na boya balinga. Lobi ndambo yo moto otikali nango banda mpe aboya balinga, bandi kofinga nga. Eloko moko balobi ya malongo eza te. Trésor, oh lisoko ya Trésor, oh yango wana nde makambo afingi nga. Yango wana Chantal libana te, nga nazala na mwana moko na foyer te. Yango nde makambo oyo Chantal akokita mamba lukuta oyo nga nakoya kokita vraiment. Aboya balinga azofinga nga, hein? Aboni kolisoko Trésor efingama trop. Aboya balinga nde mutu nde na kosasa mibali na bino. Ye nde mobali nde mutu aluka azala sape, ye nde batobolaka ye masoko, bakotisaka ye banzete. Oyo yanga azalaka mobali ya solo mpo abotaka bana. Ozo comprendre, eh? Chimene oyo yanga akokani na urbain te. Chimene mobali na nga akokani na urbain te. Yo kaka yango ebembe na yo nyama mpe bakende kokanga urbain. Naza na avocat. Ebembe na yo bakenda kobeta na ndako no, babeta kuna na ndako no. Avocat kanga nani? Igi akota boloko, loba na nga te. Yo Igi akota boloko, ebembe nyama. Ozwa tata bato urbain, tata bata mokolo akoma kokoti na buzoba. Soit disant urbain asambelaka, aza na bachapitre ya Bible, aza na baverset to ya Bible. Nyama mwasi ya soni nyama. Na butu bazobenga bato tosambela, tokɔta groupe. Moto akosambela akosala makambo. Chime na bande ma kozelo. En tout cas mokili bosikize nga, bosikize nga. Nalingai masala yango nde tabandi kosala nga video. So kasi nga na obanga yo, yo na boya balinga. Ngai akorépondre aboya balinga te, mpo aboya balinga Chimene aza lokola nie na nga, aza fufu. Yo moto obangaka boya balinga, ngai nakobanga boya balinga te. Na banda kokipa aboya balinga te. Oyoki nkombo napesa ye? Aboya balinga lelelelele, aboya balinga. Mafinga na nyonso esimbaka te. Ye moko alekaka asengaka nga pardon, olimbisa, alingaka boma nga boye boye ntina bende ye mopanzi na nga. Chimene oyebi tobeta ye kati moko, toyebi bien. Osona masolo ya dikando nga mona betele na oseka masolo wana. Sikoyo ekoko osanga nini? Ekoko koswanga mpona bima na finga boya balinga? Non, a jamais. Tomipesa na valeur te. Eloko moko aza na ntina te, aluka makambo epa na ngai. Ngai nasoki pene te. Chimene, ngai nde yo nayebaki yo moto ozalaki na nsima. Yo nde la patronne, yaka la patronne ya bikedi ta maneti mabe lokola bato bayoki eluka ngando na sama. Yaka yo Chimene, zoba, yaka. Oyo bino bozalaka bazoba, eh? Makambo Manuel azofinga wana eza eloko te. Nazozela nde yo omoni net, omoni te, narumisi yo te. Osali live na ye liomba mo elakisi ke minduki se ebongwamaki. Chimene yo naozelo mabe yaya naa na soif na yo lokola naomela mai. Donc naa na soif na yo neti moto atambola na désert 4 heures du temps, eh, aza amelaka mai te. Sikoyo, eh? Yo fo dodomage ngai, yo ebemba Chimene, yo Chimene okufa esika oza. Yo ozali koloba na ngai ta moto nabokola yo. Chimene, ngai nabokola yo, eh? Yo kutu so natali mbongo osomba robe nde osombelanga robe wana kutu ekokaka te mpo bambongo ngai napesa yo. Zoba Chimene, biloko oyo eza mpana yo. Ebemba Chimene okufa niama na basaki na ngwanzo omemaka wana. Yo olakisanga batika ya basaki no. Tala fi oyo omati na testa oyo basaki tu nazwaka mpona na oteste mosusu eza nazwa saki. Chimene, pesanga saki yana. Nazwi saki no be faux griffe ngwanzu na tie mopanzi nga biya. Bafi oyo bayebaka te nazalaka no mayele. Chimene, ngai nazalaka no mayele. O reine, o mama paradis, mutu mabe e tala mwasi aloma oyo nakenda kotika loma sibake aire nyonso. Yo Chimene, yo e maître e ngai ye ta nabebani na bamaître na poto, nabebani na bango wana, nabimisi secret. Yo nazozela yo Chimene, ngai ma naozela yo. Nyama naozela yo, tala moto ya bagroupe oyo nyama naozela. Omoni na chimene moi mane natikala nga moko, nazala su na groupe te. Oyo nasala video bapartage nga na groupe mobe chim te. Okasi koko intimide nga mpo na bagroupe na pampamba na esalite wana. Nga na star chimene, yo yeba nga vanga nayeba yo, yeba nga mpo yo moto procha ngai. Ozo comprendre? Yaka na ozelo ebembe na onyama na jalouse ya ndako nini, ndako bakenda kosombela na mboka kuna, ndako basombela na mboka chimene na kulumie kuna, eh, oza so na huit voisin ya pamba. Chimene oboni kongo mbala koki ebwaka nga mosika te, nga bakobwaka nga na maleka te. Ndako ezala jalouse na yo ya ndako na poto yo nga na na fiche de paye chimene nga asalaka yo na déclaraka impôt yo Chimene. Chimene, yo déclaraka impôt 00. Chimene, odéclaraka impôt 00, nga na déclaraka impôt. Bayebi yo te na caisse ya leta. Chimene, bozela te, bazokata bino mpo balocation. Bima, luka mosala, sala te. Omonaka mpe te, oza aveugle, omonaka te. Ya formation, okeluka formation ya aide soignante. Boso tubi mutu tonga na liso ezalaki na loboko. Yaka na ndo ozela nde yo aboya balinga yo na okipe yo te, yo te, yo mukinza. Moni sikoyo nalakisi oke na world na weren nakiti sikoyo mpo na Chimene. Donc paradis ewuti likolo, ekiti ndi na na se. Chimene, na na se liboso ya ndako na yo, na ozelo naama liboso ya porte na yo. Donc yo so ofungoli kaka porte, opusi rideau, ozwi yango. Donc nazama liboso na ebemba Chimene, nyama kufa, nyama mama 50 ans, mama mokolo yo, eh, natikeli yo trop se respecte te. Yo zela, okomona na bana mibali mosusu balala oyo basalaka no partout zikala. Yo obosana, baobima basali yo video ndumba moko ta molaso. Yo nde ndumba na biso nyonso te, sope te. E ta yo obosana noke tuko pa loma basiba yo. Yo Chimene, yo obosana, obosana. Tokenda mpa mama na Chateau Rouge, tolie makayabu, tolie pondu, eh, bambi na bia ya bambi. Yo mpe bambi na kompana ko te, loko ofingaka mpo nobimiselaki yango te. Lelo nakenda kotika mpa mama na Chateau Rouge, tolie pondu na suka loma ya azwi yo. Nga navandi wana, oke basibi yo ka na Chateau Rouge na nsima. Tala zoba oyo nyama. Lelo soki abimisa urbain urbain, eh? Nzoka nde basibake sans arrêt nyama. Bandumba bango nyonso baboya balinga nyama, basa balucifer libolo mokusa. Yaka yo ma nasengeli yo permission pa Trésor abi te. Trésor ye fana kitela ye pa paradis abi kita nakiteli kaka obele yo Chimene. Yo osala video nini? Trésor oke boloko, ebembe no ribe moto oke boloko te mpo abeta ige kuna, ige azoka na monoko, abetaka ye likofi. Nyama bufa mwasi na mobali basalopi bambendre. Yaka ti yo kasa ibe aza na mbongo, ibe na mbongo te, ibe afonctionnaire. Naleki ibe na salaire. Chimene, naleki urbain na salaire. Omoni salaire na ngai nazwaka eleki ya urbain. Bino bokasika, bino mo bozalaka na bavoka na poto, bokanisa nino nga na kamwaka. Bolukaka makambo mpe komi nde makambo ekoyinda, ekomi ke oyo naza na voka na nga, naza na voka, nake pa mbila gendarmerie te. Bokendaka pa mbila te mpo biso nyonso toyebi mbila. Biso tu toyebi kosamba na poto, biso tu toza na mikanda. Bokima pa mbila pwani pwani, bokenda pa mbila. Ebemba Chimene, okasi moto azangi mbongo avoka aza tufi na yo nyama zoba. Nga mobali na nga soi disant bolo bakendaka mosala te, maleki mbe na bino na bambongo, aleki iribeno na mbongo. Nyama Chimene, yaka na ozelo zoba nyama domestique. Yo kuti so na vrai boule fo ozwa nga ata sale sale nga nazwa ya sale fale ozwa yango mpo oza banda ya so ambakasa oza nie na ngai. Chimene, yo ningo fungola nie ngo fungola mbango loba yo. Tala nia secrétaire oyo niama. So natindi ye koma boye, akomi, sala boye, asali. Yo kasi soki okobimisa ngai yuma, ngai nde nabimisa mama na yuma bolole kebere mbakasa banda yes kamu cucu nde ya banyonso nde yo zoba naozelo naozelo nyama fi ya tioko nyama. Yaka na ba batioko nopesaka nga awa na pakola yango te, na kobimisela yango bato na publiki batala biloko oyo opakolaka. Oza moto ya maladi, batala poso na yo, biloko oyo opakolaka. Po omoni batibela oyo nabombela yo awa, oyo nazalaka nango awa, eza ya bato ya maladi. Bapesa yango bato ya maladi epa badermatologue. Zoba nyama ebemba mama Chimene, libola mama Chimene, mwana wanga na mama ne mpo mama na aleki maelongi mabe lokola tableau. Yo ningo mekanga, yo ngo meka ero kasi yo nakotikela otan, yo nakotikela otan te. Chimene, lelo kuna alakisi façade te, lobi façade ekoya, ça dépend na yo. Ka soki ti na butu na yesu na butu tokosila na ngai na orendre kozala intelligence te, orendre basauvage, nakosauvage yo na ndenge moko. Chimene, olapa soki so nakanisi bato nyonso wana nabeba na bango, nasala bango eloko te, ezaka mpo na yo. Ma yo moto okofuta masumu wana, bapokase wana. Chimene, okofuta yango na 2020, ozofuta ebembe no niyama. Nake ezala jalouse ya ndako nini na ndako ya province, na ndako ya province. Zana zana no mai na melo no mai, zana mela no mai, eh? Ebembe na yo nyama, ndako na yo ekokai na ndako no yo. Chimene, yo Yo ba verre wana otia na ndako no nyama soki vase te moto akenda kolakisa otika basombaka ba verre yo zoba ba verre wana otia na ndako no ya action wana eh? Bozela action efungwama eh? Ba magasin efungwama nakelakisa bino ba verre chimene atia na vitrine ya 2 euro 50 ebemba chimene nyama kia na lisoko pochi ebembe na yo okenda kokosela nga makambo oyo naza na niongo na yo natindela yo ba voice sala kalikili osala kalikili bien te chimene chimene oza na niongo na nga 2000 oza niongo na nga 2200 ofuta ngai kaka soki 4 soki 800 euro apamba chimene oyo ofuta ngai eh 1000 et quelque yana eza wapi bameshe otyaka na mutu na mosusu aboya balinga ospike aboya balinga bien te obanda chimene akende otyaka bameshe te te yo lisoko pochi chimene yo bameshe yanti otyaka na mutu eza ya ngai be ya yo chimene ba eza ya yo be ya ngai tia ba voice tosola na yo tia ba oza ba voice oza na ba voice oyo nayebi so chimene mbo yango eza kalikili combien to kalikile na mono kalikile osali kalikili bien te ngai na mbele opesa 1200 nango tika nango tika na nyongo nanga 1200 oyebisaka boya balinga bien te meshe wana otyaka na mutu ezalaka ya tata na moto atindaki mpo ozokosa omesha na mesa bachimene eya biloko na ngai mona banda oteka eza biloko na nga chimene yaka na 1200 tika nango ya mbongo ya meshe ebemba mama na yo niama alaba mpe adefisa nga mbongo nga na defisa eh yo oza mbongo odefisa nga yo chimene chimene oza na mbongo kodefisa nga nga nasalaka yo osalaka te chimene eta koboy na nga na bokolaka ta fille oyo ta fille olinga dekone yo na nde ozonde na bato nyonso mpo yo moto olie trop na bato nyonso yo nde moto olie biloko na nga trop mwa na bato nyonso tokabwana bango yo nde naliesi trop yo nde mwa naliesi trop yo nde mwa nabokoli lokola yo koloba nini yo meme na bato ya groupe bayebi chimene ndenge obengelaka nga mpo na biloko yo olingi oloba yo aboya balinga yo mosusu yo chimene chimene ngo meka na ninga zela na melo na mai zela oyo eza kaka avant goût na zelo eza sikoyo selon ni selon ya video oyo osali na mire no chantali eh, moto asala makambo bebembe no so batye yo kuna okufi na bana covid 19 eza ngai natie yo ngai natie yo omoni ngai natie yo na mire na nga mais avant tumbola motu faut réfléchir est ce chantal atie yo na mire na nga soki ba faux profil na nga naboya bango mpe te soni ya gigozi rumela na yo na statut nakoboya bango mpe te likolo na yo nakoboya bango te bazofinga motu aza sese comme yo ozalaki sese libanga na molili eswi yo babaka libanga na molili oyo akotyama ai seke ye yango osali video eh, obandaki nga kala na obeto kara chimene yo nakotika yo te yo nga nakende kotiko mobali na nga alinga yo chimene te trésor abanda atikala kolingo te banda na ebandeli ti na suka chimene yango omona oza ndoki sirène des eaux mobali na nga alinga yo te naswana na mobali na mafinga tu oyo toswana na mobali na nga na ndako na nga mpo na yo te echimene soki nalandaka kaka yo me libala na nga ekufa nyama mwasi ya ndumba banda batia nga na babaki bino nyonso bandoki boyela nga na ndenge ya journée botika na ndenge ya butu botake na ndenge ya butu bokoki te boye na ndenge ya journée chimene olingi olobala nga nini yo chimene yo osala nga nini yo osalela nga nini yo chimene aleki na mbongo naleki yo na mbongo moni bavirement nosalaka na ozalaka na 8000 euro na compte ya pamba chimene ya balocation familiale mpo mbongo nde soki kafa futa yango soki 1800 soki okalikile kalikile okangisi mo économie na yo na pasi mbongo ariba pasi yango osalaki bavirement na chimene ozalaka na eloko te keba chimene oza na eloko te moto apasi moto alakisi yo kutu osombaka bilamba na yote wana eza vase alakisi yo mwa butiki mwa internet soki yote osombaka bilamba kota lafayette na ndimo toki osomba bilamba na lafayette ngai nasombaka na lafayette ebemba mama na kande bofinga nga moyibi nakotaka ma na lafayette nake nayibi na lafayette ngai nayibaka na lafayette oyoki zo sikoyo niveau moyibi na ngai ndenge eza world passe moi de l'eau chérie zo sikoyo world ebembelo nyama fia siti nyama ta moto alataka bilamba ali express totikela tobomela yo moto te biso tobomela yo moto Chime nga na bomela yo moto trop. Yo ndo finga bata ngambu balata AliExpress. Yo moko ndo mukonzi AliExpress na couvrir yo. Yo. Hein? Moto alati ozara première fois na vie na yo Chantal Libola. Chimene oza eloko te. Chimene oza eloko te kolobaka te na ozelo. Na ozela yo. Nazo eh eza na melo na mai na betelo gorgeon, na betelo clairon. Moto mona bande koluka na bato nyonso ezalaki nde yo. Oyebaki te? Ndoki nyama mwasi ya Lucifer na mobali na ye satana. Ba prière mobali na apesa bato na butu po abomaka biso ndeti. Po abendaka biso ba ngenge ti. Zela kosilisa yango ebembe ya Ribin. Oui, c'est bon. C'est l'été, c'est normal, chérie. Faut pas faire. Voilà, bah ferme, ferme. Oki Chimène, ozoka. Donc nga nalinga nalingaki moto abanda. Comme yo moto obandi kofinga trésor po owa wana na kipaka te comme yo oyebi ke nga na trésor toa jalouse na yo po basombela yo ndako ebembelo nyama ndako bampese awa oza komona tika komata na ndako no Chimène yo banda toyebanaka no menga atikaka komata na ndako no bampese ka bana nga bando okepa na yo po moto ndo osenga bana nga Chimène tokeno mabe okobimisa Lucia okobimisa David natieli bango ka Trevis tokobunda na babota bana oyoki. Okobangisa tokobunda na babota bana ebemba chimeni zoba niama. Tala mwasi akomi deja koko mwana azobota kala mingi te. Se respecter toi mama koko te. Oza koko te yo chimene. Nga na age mona yo. Na na age mona yo chimene. Koma kozala motema mabe na niveau na na age mona yo. Po mi oza nanga. Na buto meka kolia ngo koki nga tongo lia na moi. Osisa ngo moti na kite Lorraine kiti. En tout cas batutu boluka rando Chantal bola na ye. Naza. En tout cas, rando ebandi, ma rando ekomi gunga na Chimène Kiala. Chimène, na beli batu tout de partout. De d'Amérique, France mobimba, Europe mobimba, Afrique mobimba, mama paradis aye. Na kiti na rando obino boyebeli ngai ya somo wana ya makasi na ye. Chimène, na osili so même pas un mois, osila. Ozala na mafinga kofinga nga te, kofinga nga nini yo Chimène yo zoba. Boyi na nga domestique nyama mwana musala na nga. Yo ofinga nga nini? Yo mwana musala na nga te. Yo ni mwana musala nyama banda na kata kombo na ozo yokanaka. Lingo meka, lingo leka na sima nani? Yo lingo leka na sima nani? Lingo tante nani? Ah nga kuba tantaka te. Nga kuna finga na ba ya na nga. Bongo sikoyo so na budoke na finga ya na nga likolo na yo bi okanda na nango mpo na yo. Oyebi nyama ndoki. Oyaka ndo diaboliser nga. Chimene na osasa yo. Yeba mokona ya na vendre na osasa yo na osasa 3000 en direct. Mais bino botikala kokisa jamais 3000 personnes en direct. Jamais. Ça c'est Chantal Bola na force à succès te. Na force à te. Moi te mana na bandia na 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 bengi mutu a partager nga te. Mais aboya balinga ya be ya tika son. Bo partager nga na kota te. Nga ba partager te ponga na sirène te. Nga na reine. Nga na ma paradis nga na na palais royal. So na kwesi mibeko bato bayokaka. Chantal Bola ye. Bana monde te na ye rando ebandi nga na Chimène. Chimène ozo yo lobi. Yo siko libola mama na soko oloba makambo oyo oyebi te mpo na nga Chimène libola mama na yo. En plus chance nazaka nazaka pe eh, fidèle te. Chance naza na nga fidèle na mobali na nga. Chance betela nga lisolo so na betela lisolo mobali ebemba mama na yo nyama. Yo ko betela nga lisolo so na na, na betela lisolo moko tufi ndoki. Nga na kasa naza na yaya moko bien ndone yaya mona ya ndoki. Ya sort. Demon complexé obeba na bato nyonso chimene bato nyonso entourage na yo ndoki nakotela yo trop na couvra yo trop satana bato wana nyonso tobeba na bango tofinga bango basala yo eloko te eya teke lelo nakotela bango bibemba bamama na bango mpe esika bazali o reine o chantal bola nabondelaka mutu te nasengaka mutu pardon te bibemba bato tu nabeba na bango mpo na chimene nabeba na bato wana banso bakasa o te asala lelo video alingi neti akotela biso te nakotela mutu te nabondela mutu te mabola bamama na bino lisusu o oh, chantal mutu mabe ayaka kosenga mutu pardon te ayaka nsima mutu te akolelela mutu te nayebi nde baluka mbongo nayebi nde balataka chime naleki yo na kolata nyama mo te banda okoma na vie na ngai na lakisa nde balataka banda okoma kaka nanga na lakisi yo mo nde balata baklasse ata fia yo tasomba elamba na internet nyama asomba bilamba na internet ya kozwa sac no ya versas osombelanga awa ya 160 euro ebembe na yo nyama eh sac no osombelanga ya 160 euro ebembe ngai oh mo ba versas ba 160 euro lisusu na dégoûtant ngo okenda kosomba kuna na boutique na nakenda kolakisa boutique na okenda kosomba biloko soki magasin efungwami osiki okenda kosomba biloko na nini komo nango nini centre commercial ezalaka nini centre commercial ene ezalaka nini zela no zela kituna centre commercial ezalaka nini zela no ebemba mama chimene niyama mwana wanga na mama mpo mama azelongo mabe lokola masoko masoko ya masoko ya ya kikalungu bakalinga nguba na kisasa na 20 mai frère chimene nga meka Oui, regarde la télé, chérie. Yo yo makala yo makarosi te me makala makala olingo omeka nde nga nga bamekaka te o mutu mabe soki bofinga nga na waya na nga te mpo namona bafinga na oyo oyo aboya balinga eza nango interesa te nakokumbela nga boya balinga te parce que ye kutu eloko te fufu ye nakeswana eh, ye te pardon chime na nde ozela nde yo. Mairie identité rumela na na ngwende na comprendre vrai chéri na ndenga ba chéri ozo comprendre na ba faux profil bolimbisa nga na bwaki bino te lelo parce que na bo pokola bino buzoba po bo comprendre te mama bino mbamo ayebisi bino eloko te mbala moko na bandi otake donc na take chimene chimene kiala yo chimene makata makata kala soki makala yaka na ozelo moni video osali wana ekoti te na moni yango eleki na mopepe nga mopepe na kolekisa yango te po koya deuxième fois soki okasa ngai nabangaka yo yo nde oza na mbongo yo nde riche nayebi biso lelo oza moto ya pasi chimene eh? yaka na ozela ebembe na ngai nakeyoka soni ngai chantali nakende sala projet na ngai na trésor tosomba ndako tokoyebisa yo chimene eh? ndako na banda banda crédit wana ozwi bakosomba yo ndako kashi mobali oza mbongo osomba ndako kashi yo chimene yo hmm? yo mangu bamako basomba bandako kashi na poto te oexplike nga nini yo chimene nga asalaka na na fiche de paye bino kasa bato batala biso ba bazoba chimene nga asalaka interdiction bancaire mpe esila kala yaya oyebi na fournisseur compte toza na yo te obosana yo moko kutu moto interdiction bancaire osignale nga chante soki interdiction bancaire nga mpesa esila deja kala nakoma kosala na futa deja soki mbongo yango mokie wana nga nasalaka yo oyebi na gagnaka combien na salaire na nga chimene Eh, tuna bato basalaka na maison de retraite so bagagnaka combien soso nabeti na ba air supprimatel oyebi nakoma na combien ebembe na onyama plus mwa cueke osu kafa apesaka na bakisi tufi ya chimene ngai adeklaraka be mpo na poto na adeklare na kafi yo etala fi oyo nyama ya sans likila banda ya poto na asala te nyama toro mo boye eh, bokumisaka bino botanga na bapoto bino botanga na poto na fiche de paie na poto eh, mboka soit disant ya poto kala wapi mpo na mpo deklaraka 00 nyama machacha nyama e tala chimene oyo moto apasi oyo kutu napesi i yesu e mosusu ebombama nazozela yo yo ba nazozela yo nyama oyo oyebisa nga nini tala ye asonaka na trésor mobali na nga te nga nasona na trésor trésor abetaka nga motu na miri te tokóma ne niveau ya mbila te nga na trésor bozwaka mafinga na bino bozofinga bato oyo chantal bola reine Chimene ndoki bato nyonso babala nga na keba no banda kala début ti toza no déjà ofinga nga na ba faux profil jalouse eloko yako luka epa nango ozwa ngo te nga na makila nzambe nga na mwana nzambe Chimene ozwa eloko wana te omote bino nyonso boyoka soni te bozoyoka soni te bino nyonso boya contre nga mpo ani mpo naza na étoile moto na frappe bino boye na butu bozwi frappe ya makila na Yesu mata na prière allez tindela bango kake moni bakake nde ebimisa bino hein Omoni jeune ya 21 jours hein wana babenga yango biloko ya moto ya papa ya nkolo mo nde bobima bamosusu babeli maboma bamosusu koto asambusi mobali nde mayebi te kasambusi mobali mo basambwe koto oyo obimi yaka yaka nasambwiselo urbain wana papa na na bandeki korespecte yo mwasi ne comme ngo pesa omanke respect oyo komankele nga mobali oyo ya nga otanga komba trésor niama makambo na trésor basiba yo partout tala fia partout yo niama tala epase ya motu yo yaka ebembe na yo niama yaka yaka niama mposo omonanga nabota mwana na bata maboma yo so omonanga naboti na batata ya bana nga nyonso nabota na bango mobali na nga limbisanga mpo na otanga bakomba bato baa na valeur na baba na valeur ya mobali na nga te na otanga bangai nabota na bango bana omona si nabota na clochard yo shima lokola soni te tala mobali na obota na bana misato ta mobali na yelanga examen wana ya mwana wana obota oyo iba bokola yanga na examen yo bosani to ndoso na loma Ah Chimene obosana eh. Abomona nga zoba na mayele koleka bino nyonso. Obosana Chimene. La to benga Loris na, na, na Maurice petit na nga Myriam Michuri petit limbisa nga mais na na suna na choix te. Donc il faut na lâcher. Faut na buaka tout. On a bomba na motema kobima. 2020 mutu mutu atubela masumu na ye. Ozo comprendre? Chimene otubela. Oh Chantal basakanaka na ye te. Mupepa mafinga na ya salite na wana landa na landa kolanda nde yo Chimene yo nde mutu nasala yo mutu nazoliesa butu moi lundi ti lundi ti dimanche naotindo no banzoi bando take take yo non sikoyo eh yo muzoba nyama mokonzi ya ba faux profil nde yo ti yo ti Otonga bakambo ado nyonso nayebaka na ye na bango okosela bato nyonso makambo na ntongo olukelaka bato makambo na ntongo oyo afingaki be nzoka nde yo mofingi oyo na moto afingaki be pupe baabini te nzoka nde yo moko oyo nani afingaki be bino nyonso bibembe na bino bosangana bino nyonso bosangana bobosani bozobosana be nini yango oyo reine nabangaka motu te nga ata boye 10 boye 20 nakolonga bino mpo naza na étoile naza na makila na yesu epai na nga nakolonga bino iribe mobali na nga asambelaka me tala mwasi niama mwasi ya makero ta maneti mabe nyama lokola bato baoke luka bamami wata na se ya mai yo lingo meka nani yo mwasi alataka lineti tala lineti moko monene lokola lisoko ya limosi tala lineti moko monene yo komeka te ebembe na yo nyama na maneti nyonso ozwaka na, na, na nini abenga yango nini na, na semi gratuit wana oyo ozwaka na semi ya mobali na yo tufi nyama baveugle akufa misu ya komeka chimene ya komeka yo yaka na bloke yo na bande kozela omona bloke yo ale oyoki nde na bloke yo ebembe na okota lisusu na osaka na bino siko okota lisusu na bloke yo boya yo deya na longoli yo yaka lisusu oyo atiaki elongi na ngai na mema trevis yaka iso olongwe boya Naovandela bino nyama yo Chimene, nando ozela nde yo maboko polele. Na bandaki kozela o abanga peta azwi mongongo ne ya mokie wana lokola mobali mwasi afiba bagora batutu na Paris ya nyama mwasi bavioler shege, eh? Yo loba moto aboma miso poupée Barbie na ndako na yo yo yaka na ozela ebembe na yo nyama Chimene. Tala eloko oyo bafingako bien te. Ngambo nayebi kati na yo, oyebi kati na nga te, nayebi kati no mpo les preuves banda nayebi wana vi na mata na ndako no une fois ezalaka mokolo le 25, le 25 ya Noël oyo nayaka kofete na Kulumie na mboka mosika. Essence esileli biso na nzela 4 heures na nzela. Bembe na yo nyama, toluka essence, totio tobi mboka nini yango tozokende Kisasa mpe tozokende to na poto. Yo tika basombela yo ndako na mboka kuna, ningo omekanga yo nango okozala complexe na ndako no Chimene. Ndako basombela yo wana nako ozala complexe, eh? Na poto naka ezala complexe ya ndako na yo. Ebembe no okende na cimetière, batiolo lupangu wana na kati nyama. Yango ozolinga osala mariage na Urbain mpo batielo ata ofingaka baninga oyo bazwa bahéritage te. Bongo yo, yo ndako na batya o kaka yango, olingi osala mariage mpo kota na commune, bakoma mwa kombo no na ndako wala ndako nyama. Yokosi nga ma Chantal ndenge somba ndako na province kuna na mosika na mboka kuna. Soki bolakisa biso bwana mbongo, bosomba ndako na Paris, bosomba ndako na ba Vincennes kuna esika bato bambongo. Yo be na Champs Élysées, tala moto apasi oyo nyama azwi lelo lobi nyama alokota pata. Tala oyo alokota pata oyo alinga mekanga kiala. Yo mama mokolo lokola yo Chimene, okokisa 50 ans wana, 49 ans, mokolo bafi tu ya rando internet eza yo Chimene. Ningo explique nga nini? Koko moko boye ningo oloba na nga nini? Yo zela, yaka lisusu na ozelo lobi, kita sala rando, yaka. Soki okiti loko ozokataka video na même pas 5 minutes nakoteli yo tondo keno bongo niama. Eza eloko yoko oloba na nga na mokili. Nga Chantal nayoki soni. Nga Chantal, soki yo oyebaka nga te, tala zoba oyo na fuli oyo oza banyongo nanga ebele bamabanga na bwaka bwaka oyo na fula oyo niama zoba, hein? Tala zoba oyo niama. Oza na mbongo kosomba robe ya 1200? Bona mbongo po robe na nga oyo nalata na mariage ezalaka 1200. Nakenda na discute tama naza client, nasomba da babiloko kuna, nazala na carte na bango boutique. Nakenda bamema bino, ngo namema bino na boutique, nasomi na poni robe. Mobali no nauti mosala, ale baboyi na nga boye. Mobali no abimisi carte bi asombeli nga robe na bisomba oyo asombi mpo boza ondima kozala parrain na nga te. Yo ondimaka parrain te niama na 3 bouteille na champagne, soki 4 bouteille na champagne ekokisa même pas 100 euros, hein? Yo zoba moko niama, ngo explique nga nini, hein? Olingo explique nga nini, zoba yo? Na 300 yango na opesa nga, hein? 300 yango napesa nga bisika ekende, nafutela yango mbongo ya tailleur. Yo moko tonga elamba te, elamba olata na feti na ngai, yo moto osomba ngo. Ngai napesa yo liputa na super te, zoba e olinga meka ngai ye bamèches bamèches. Yo ebembe no nyama, ngai natia so bamèches milai eza nga. Ngai napesa yo bamèches wana otyala motu yo kosisa nyongo. Bamèches wana oza nango ya babrésilienne ya 2200, nayebi te ya 2200. Futa nanu 1200, 1200 kuta okoki te badiscute bongo 1000 oyo etikala. Ebemba mama Chimene, tufi nokufa nyama, obela ata kobela nyama na perruque nango tindela mama no na Kisasa bima baloto na motu. Ozomekanga yongo mekanga ero, eh? Makambo tu bazofinge wana eza ndambu na yo kobakisa, yo kobakisa oyo bafinga nyonso eza ya lokuta. Trésor lisoko efungwama, lisoko nde ya Urbain moto efungwama nyama. Okotaka Urbain babasket badidas na lisoko ya Urbain. Oyoki lisoko ya Urbain moto efungwama mpo l'épreuve ya makolo x. Oyoki Chimene, eh, Chimene ofungola matoi, ozokanga bie mpo nayebi kozawa lisoko ya Urbain nde moto epanzana. Chimene, okomona mwana nani oyo ayaka kuna asali nini? Mwana nani? Eh, bana nga bando opesa esthétique na ndako nao. Moni bana nga ozwa bango bapesa esthétique na ndako no, bapelisa minda mpo baza bana ya reine, ba baprincesse na baprince. Ozo comprendre, Chimene? Banda es yo nde na bandeki kozela. Merci ma Nzambe. Nzambe olinganga makasi, okoki prière na ngai nabi te. Ye fo akita mage na prometaki public na ngai na koya te, mais Chimene fo naya. Nakiti, nazwi kutu transport te, nakiti kaka na pyjama, naza na pyjama. Chimene, naozelo, naozelo Chimene. Yo, yo kiala, yo, yo kiala fi oyo na fula nyama na fula ayebani mokili mobimba. Yaka mwa mpena na kata relation mpo kata nimba moko oyo Chantal Libola bakenda na ebele te. So na bino ya mutu boye te, aboya balinga na koya te, aboya balinga mpo aboya balinga aza eloko te. Fona take chef na ye, yo nde chef na ye. Yaka ebemba mama Chimene, yaka Chimene, yaka tiaka na mongongo na mikie lokola biki rouge wana. Yaka ndoki satana soko diongo, oyaka otufe nga vi nango, koka otufe nga vi na nga te. Wapi mosusu? Mosusu wapi? Ye oyo azofinga na bloke ya wapi? Ye wapi mosusu? Ebemba tata nga kuna nakobloka bloka bino mpe mingi mingi te na logique. Nga na star, bino fo bokotaka bofingaka nga po bokofinga nani? Bino na internet bona moto akofinga bino nde boza na internet bona moto akofinga bino, boza na moto akofinga ngai. Aleki na Wera na Kofi na Jibe na Fali na Fere, ngai naleki bango na makambo. Oka moto bokofinga bino, bino bokofinga nani? O reine, o princesse te, o reine, o la reine Ngalifuri. Boya na tobola bino nyonso. Bino nyonso kutu te, bino nyonso na tobola bino. Yo Chimène yaka. Yo sikoyo nde comme oyaki de okiti, yaka sikoyo koloba makambo oyo yo oyebi, yaka oloba. Soki nga na solo no lisolo ngo okende baoke siba ngai, Chimène ke etika nga. Mais nga nakenda kotikola baoke siba yo. Oyoki Chimène, yaka. Oh Chantal atimba koleka bino fidèle ya libela. Nga nakoya bino te botrompaka trompaka ba mbela bino na ndako makata mbela bino elembe esalaka te te. Nga te. Nga ma nazalaka na bord, ma naza na mobali vraiment ya mobali na palais. Abicho gang, yaka Chimène. Complexe ndoki yo. Ka osalaka tuna boya mobali na nga na oboya mobali na nga te likolo na yo. Osala to o gaspiller mariage na ngo koka te. Mwana na mema bino world Chimène. Na mema bino world. Yo ki salela nga libala. Yo mo osala libala libala urbain. Bo bozani bobalana. Louer salo nga na louat. Chimene faut lakisa nga moza mwasa tembe. Yo faut lakisa ngai na libala yo na urbain. Il faut eleka libala ya Chantal Bola. Po lenga na koya ya mariage na niati lisusu. Tala fiançailles nde pesa bino liboma wana ka fiançailles. Bozwa liboma bino nyonso. Urbain payet. Ayat nasombela trésor sapato na libala. Ayat po ye azalaka parrain. Aya sikoyo koloba. Aya koloba ye moto asombela trésor mobali nanga beta mobimba Dolce Cabana banda likolo ti na se. Urbain moto asomba ngo. Ebembe na mobali nanga bebisa plus de soki 18 000 na fiançailles wana ya pamba. À part no ya nga moko nasali kelemba 18 000 abebisa. Abebisa kute mpo honore mwasi na ye. Pardon, bolimbisa nga na terme. Ebembe ya Chimene niama. Moto apasi oza na eloko te, olingo osala bato trafic. Yo kotrafifier na sa trafic ya bato bayebi yo te, sa trafic ya bacopines oyo bokola na poto. Nga te, nga kotrafiquer nga te mpo nayebi oza eloko te. Moto apasi lokola yo Chimene e nini yango esala mo bilamba osombaka na York, soki York, soki Yorks yango moto esala oyo internet osombela mamo na York na internet, soki ya 80 oyo ya Versace be ya nini ebe balivrer yo na ndako te. Nga asalaka mambo yan te. Oyoki, yaka na ozelo ebemba e tala bachimene oyo mpe bokokende boloko, bokasa baboloko ngo se batata na bino. Bolukanga nakende boloko, bolukanga makambo. Lelo so bato mosusu bakata na bamikongo awa, lelo so bato mosusu bakota baboloko, eza mpo na yo te, mpo na yo na boya balinga te, mpo na bino, mpo nga naboyaka, natimbaka, naboyaka rando oyo naboyi na bino. Non, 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 baninga bavandi calme na bonanga baproblème. Bino boye kopelisa moto ale bana bato bazoki, bato bakoti baboloka le bino bokimi, bolingi siko bobima. Bokati Chantal Bola akota boloko, bokosi bino so bakangi Chantal, bino nyonso boza associé. Biso tu tokokangama na bato batanaki bapota, biso tu tokoke boloko. Longue histoire, mais naopromettre bino, Chantal akokendaka boloko te mpo nazalaka innocent, mpo naza mpe motema malamu na bino basalaka baninga mabe te. Nakokendaka te. So bokozelaka nga nakendaka boloko, bokoyoka, bokoyanga noir. Baoyo mpe baza na boloko kuna, bapeti na nga bakota boloko ko eyoma na bango te, eyoma ya yo na ya boya balinga eza bino te. Basatana boyenga bokitisa makila na 2020, bokitisi makila, bato mosusu bakangami. Bokati siko boya kolianga nga, bakolianga te. Chimene, okolia bana no bota, okolia, tokobimisa bana. Chimene, oyo banda obimisa mwana liboso ya mobali oyo batata oyo akendaka fama tata na ye kami kutu tata na ye balingaka ye te. Oyebi mpona dede alingaka bana na yo te, toyebi ti oyebi. Chimene, kobateka osoki non. Tala, bon, talaka apart oyo wana liboso ja sikoyo ja tala oyo mama moko oza zoba e oza mama moko oza zoba. Ta bana bana bando obenganga tata oyo baobenga yo koko oyo olingi omeka aire oyo oyo kutu mutu mabe na bosanaka bato na minute ya mokie. Tala bana tata obotana bango, bana ngai abotana clochard te. Chimene, bofinga Chantal, oyo Chantal illettré, oyo Chantal boye. D'accord, naza illettré. Bon, ngai nabotana clochard te, eh. Nabotana mobali moko te mutu epeta. Keba Chimene, keba yo. Nabotana tata moko te mutu epeta. Nabotana mobali moko te ya clochard ayembaka yembaka musique mutu ebeba, alukaka bana na bainternet te. Nabotana mobali abongo te. Chimene, oyoki delakisi ke parcours na yo ti lelo obino babengo nini? Potopoto na potopoto mungando. Yo oza mungando, babenga bango milaso, molaso, molaso kinchodi mokusa niama libolo mokusa tufi na yo. Chimene, mobali nani olingo manque respect? Trésor akende boloko oyo bayaka kobeta bino na ndako na bino kuna. Nyama ozokoka te, batindika lokola fufu, okwei, azanga makasi, ozomona ku bien te, aveugle, omona bafleur bien te na se na se, batindiki, okwei. Bakenda boloko te pwani? Loba ti, loba ti. Naza na bagendarme, bagendarme oyo bata tata na bino. Naza na bavocat, bokasa nde nazangi avocat na poto. Yo Chimene, okasanga nde nazangi avocat na poto. Bino nyonso bokasa nde nazangi avocat. Bavocat ezali bato baokotela bino, bayebi te, baye kokɔta na nsima bafaux profil baoyo tina vida bango kala. Bino na na ntina na bino te, na posa na bino te. Chimene, ngai nde mina kosilisa yo, ngai nde mpo oza mpe eloko te na mabanga oyo ya seleki yo na valeur. Yaka na ozela o yoka soza na babombi koyelanga. Yoka bino botalaka boya balinga abeta biloko me esimba te na okita te. Yo nde sikoyo chef na ozela o mpo yo nde naza na oyo ya yo, eh. Naza nango vraiment. Ndoki tufi satana akenda ko débloquer bato nga na bloka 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 na Facebook, akenda koluka soki nini na Facebook na nga. Chimene yaka eso kiti silisa ngo mo ndenge obandaki kokita ndenge osilisa ngo okosilisa ngo yo vraimen kozala tosamba ma juge mopanzi mpo yo nando finga obanda lundi ti dimanche na finga ngo kaka yo mpo fofinga nga banda lundi ti dimanche, yo mpo fingaka nga. Donc nga no fo tofinganaka, tokotala sikoyo nana ofinga moninga mafinga solo, nana ofinga maminga mafinga lokuta, tokende bongo. Oyo oza mwa mosala na nga te, ebembe na yo Chimene mabanga tuna bwaka yo eh? Si ya bakarosi ebembe na yo te, libanga moko epa na nga ya 500 euro oyo niongo na nga combien yo apana oyo biloko na defiso bosoki totala ba mabanga na nga maniongo na nga to ba mabanga na nga oyo oza nango eh? Bolukela nga nanu video ya, ba, ya, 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 ya leka Chimene wana oyo azala na Kisasa, azalaka na Londres. Na na besoin video na ye na kombo na ye mpo naloba nde Chimene abandaka kotonga ndeko ne yana ye ndenge atonga famille na ye nyonso. Sakana na nga ko ebemba Chimene okufa ndenge ozalaka mane nakata video. Chimene kota sala video ya nga mpe sikoyo naokota na bongami na nalakisi sikoyo fasade tobanda no rando lelo ti 2 heures du matin. Abi soki mobali no urbain ye yebisa mobali no urbain, urbain ta Chantal ndenge afingi yo, parce que ngai nabandi kofinga Trésor. Oyoki Chimene? Donc explique urbain bien eh, explique mpo na bafrançais na ye wana elemba wana ya mabe wana alobaka wana français na ekoka na ye Trésor te. Comme ça urbain sikoyo bakosexplika na Trésor. Omoni urbain, Trésor moko akoti live, urbain mpe akoti live, ngai na yo sikoyo ozo comprendre, tobetana no bino bongo. Moni Chimene, yo tobetana no bongo, yo koti live yo na nga, Urbain akoti live, Urbain na Trésor. Oyoki nde tokende na yo, yo kuna otikela otan te, yo motu nabokola nabokola yo, yo ebwele na nga, yo oza ebwele ebwele okofungola mbanga tolo bozalaki na kati ya palais royal, obengaka mama paradis, orespecta nga, napesa yo Facebook alekoma finga boye atinda boyi mwana mosala. Oyoki mwana mosala, kanga monoko. Oyoki mwana mosala, nazozela yo maboko polele mwana mosala, nazozela Chimene, nazozela nakeyokelo jaloux. Bandeko na nga, Chimene basombeli ndako esika moko oyo nga kutu ata bakabeli nga ndako nakozwa na ngai te, nakoboya na nga mpo na kokóma traumatisé. Donc kuna balabala eza te, zamba na zamba. Nakobeta tu, nakolakisa bino esika ville ya Chimene avandaka, zamba na zamba. Bokokoka te, bokokoka te na zamba na bato babimaka na butu, balapin, balapin, bacochon, balapin, bacochon wana zamba te. Chimene esika obetela yongo banda bazwa yango ndako yango, bazwela ndako yango na crédit, bazwela mpe te. Ibe asomba ndako na bula, okoma kaka ndako ndako te. Chimene mbo tokokufa, totika bandako elanga batrafic te. Ndako ya nini oyo crédit wana basombela o basombela mpe kutu te mama. Ndako ya crédit wana bozwa oyo ya crédit oyo mobali nabimisa mbongo kasi te ya crédit, bofutaka crédit bona bango soki 20 ans, soki bokufi na bino mpe avant bana bino bafuti crédit wana, soki mbana bino wana mbongo afuta crédit wana te, ndako ezongi na leta. Tufi ndako ya province wana. Nga studio nanga eza biloko ya kitoko koleko te. Chimene, e Chimene, bakiti yango tya na ndako, bakiti ya kala. Chimene, bacuir wana ya kala nakotya yango na ndako te, ya kala. Ata eza nango vrai cuir, eza 3000 euros, ozwa na crédit mpe ozwa yango mpe na crédit. Chimene, oyoki? Banda kofuta mbongo ndambu ndambu, malembe malembe. Chimene longwa, oyoki? Kanga monoko, kanga monoko solo wana. Chimene, oyoki? Fia complexe na nga nyama, fia jalouse, bayoki baboma nga na vie, bokokanga te. Kanga monoko, kanga inwa, kanga monoko vraiment mpo tokokende nga na yo show rando ebandi, nga na oma rando ebandi. En tout cas public bolimbisa, nabaki na osala su rando te, mai na Chimene rando kozali e mpo ye moto abandi kosala nga video de komo oleka, abatami, abatami na nsima, amonike bafaux profil babimisi ye ndoki. Nga kutu innocent, alingi siko asala video, atie maneti wana lokola basoudeur nyama baosoude mabenda voiture monteur etoboki, alingi aexpliquer nga ke yo Chantali, yo na Trésor boza bajaloux ya ndako na nga. Ki jalouse moto esala yo, yo Chimene, ki jalouse ya ndako nini yango esala nga? Yebisa nga te, loba na nga, ki jalouse ya ndako nini? Loba na nga. Namona bandako ya bapavillon, ezala fo ndako, ndako ya salon mokie na lokola studio na nga oyo, ndako moko ya pavillon, salon mokie. Filme ndako no tota humble ya combien de mètre carré na se, na se ya salon na yo? Filme yango, combien de mètre carré na ndako wana oyo eza na sika koleka te? Salle à manger kangama, kiti ekangama. Nakenda na ndako nongam, nakota na ndako nongam, nayebi ndako no. Chimene, ndako no expliquer nga, bana no balala no na bambeto ya pasi, bana o mbeto moso obeti likofi ekiti yongo. Expliquer nga nini, Chimene? Ngo expliquer nga bongo, expliquer nga ndako. Ndako na nga sento ebeba te, ti lelo ezali. Bokasaka kobeba ndako na nga sento ti lelo ezali, ezalaka HLM. Donc mwana poto wawa ata okomi na nyongo HLM ndenge nakofuta esi nafuta deya mbongo na nga po esila. Ndako na nga sento ezalaka, bofingaka pamba, bourrien, babourrique. Bazoba. Vraiment naza na temps. Tala Chimene nyama azwi mbeto na crédit mbeto bandibu aosala video azolakisa bato chambre. Eh po komi na chambre ozwi drap sika okosomba nga na babu sikoyo otie drap sika osali video okoti live zoba bourrique nyama. Ta Chimene ah Chimene Chimene aseki yo yaka. Ebembe na nyama yaka. Yaka tufi no nyama nalali so na ba draction yaka yaka na ozelo nyama yuma kamuchuchu to bafi mwa ba sans esprit bafi mwa ba taureau ba bandes natiki yo na ozelo kota na oya lisusu nayebaka nde eza naza lokala porte ya ndako no nalati pyjama na ozelo okoti naye na toboli yo polaka nazo tobolo mama masolo yo ozo na mamba lokuta nga azo na masolo po toyeba bino toyebi rando nde etambola ata bato napesa bango mafinga nayesi bango bozwa kaye na bike bofinga boye bokoma boye bino boexplike nga ta bato baya kosenga bosecour epa na ngai bomeka bosangana bino nyonso eh? Bolingi bosangana bino nyonso contre nani? Bolingi bosangana bino nyonso contre nani? mpo bocomprendre ke wana chantal libola so totouche biso makaye nde makambo botouche nga na butu bokoka te bozokoka te na butu bandeko na nga baa bandoki ya solo bayaka komenase nga na butu baokoka te chime nazozelo nazozela yo yo moto oloba bafinga mwana nga baba nga mwana nga alobaka eh? moni mwana nga trevis alobaka ozalaka na mposa alobaka abenga komba chimeni chimeni yo Mwana wana David ana lobaka bien. Apetaka ba plomb te Chimène David na wana. Hein? Yaka na bombi ba biloko mususu, na na biloko mususu sanduku yaka. Yaka yo. Ebembe no bokotisa nga na rando ba ndoki. Bino bino bokotisa nga na ba rando ti bino. Nga saka na ba rando boye te. Bokasa so bokotisa nga na ba rando bosisa nga na silaka te. Chimène nga na silaka te bando oyeba nga tio proche nga na vie oyeba Chantal Libola l'internet naza kaka na internet vie na nga les news de star bango bayebi masolo ndenge ebanda bino te Chimène yaka na ozo na tobolo cerveau yo mona ko tobolo cerveau na tio tangawisi na tio gingembre eh coronavirus na osiso na meliso masuba urbain yaka ebembe no nyama okata son te mobali ndenge afinga na internet oza mobali moko bien te ningo ofungola mbango oloba eh no bo respectaka bato te poani respecte bible ya mobali wana baverse na tangaka ya lokuta ateyaka bato maloba liloba na nzambe ya lokuta mwasi ya ndoki paster azalaka na mwasi moko ya sorodiongo soki eyebi aza shor yaka koyo komeka ya komeka ebembe na yo nyama mwasi ya maurice loma yo yaka ya komeka na peti na nku miyema yo koyina nga na couvre yo trop yaka na couvre yo trop mpona boyebana na peti na nga toyebi te niama zoba niama complexe ya miriam boza ba voice te ba voice wana babeta lisolo na resiba na, na papa bana nga boza nango te botia ba voice te botia makambo esili bino botia nde ba voice ya chantal botika mitakala bana bato botia ya nga botia ba voice ya mama paradis esika azokende kobeta lisolo akende kosiba na tata bana trompe trésor botia botia ti bozela nini babanda ya si chimeni mbakasa chimeni ngulu maza chimeni mukinza baba yo chimeni mukinza silianse elingi oloba ata mukinza solo esika soki apente mukinza bato nyonso tu bakimi ye elingi afungola mbanga aloba na nga ngo fungola mbanga oloba na ngo na nga yuma po papa paradis etikala bina nga ntika rando apeke mobali na nga apekisa nga rando momo na nga yuma nasenge nzela na bi papa ya koleka te papa papa paradis ya koleka jamais bato tu bakoleka mais chimene akoleka te po yo nde moto opesa bato image ke yo kipa nga na vie yo kokipe nga yo yo moto opesa bato image osala nga feti yo na mbongo osala nga feti yo chimene eh ebembe na yo nyama oyo mbongo osala nga feti bambongo na nga bamakelemba na nga moko te yo na mbongo osala nga feti yo chimene taf yo na propose tobwaka likemba 500 500 apesa atiaka likemba kuna galère azanga mbongo yo nyama bimisa ba voice na tikela out oyo nayebi soki makalikile osala yango te osala nga liste moko na comprendre liste yango te o telefone yo kola mbongo osombela nga telefone o mbongo na yango akotikela yo oza mbongo okotikela nga yo nde ozonde biloko mpa na nga chaque semaine ita bashimeni oyo ta bandoki oyo ta ndoki alinga meka yaka yaya naki na posa na nde na yo yo nde fo tosilana na yo chimene yo so tosilani no mokili okomi calme rando esili yo nde fo nasilana na yo batete badiable badiongolosi botangisa bato makila eza bino botangisa bato makila te ngai naboyaka rando oyo te na birando bookende mabe nakenda kokota nakenda kokota kotiela bino bastati basima ya namemaka ngambu na mokili bato bazoka na bapoto mpo na bino ti boyoka soni te chantal wana asalaki kote chantal asalaka cope na mutu te bato bazoka na bapoto mpo na bino chimene mpo na yo surtout yo yo chimene bino boko naleki bino mayele bino soba babourike bato mo baye botanga bokendaka baklase te bino boye botanga bokenda klase esika nini bino babourike yo chimene yo otanga soi disant mwana poto otanga ozwa babag plus osala mosala nini mosala métier na yo nini osala na vie yo otanga mpo nga ngai illettré d'accord ngai aza na ngai illettré chimene yo yo sikoyo oyebisa nga klase yo otanga na poto osala métier nini na poto métier ya kindumba métier ya bapartouze métier mibale obotana mibale ya babourike mibale ya badiambe mibale ya baclochard. Ah, yo kaka soni konga soni ezalaka yo chimeme akanga facebook mpo modele ya tata ya bana na yo ndenge aza wana tata ya bana na yo mpe bana no ya basi eh? mwana no ya misato ya 4 tala tata na ye tala tata ya bana tala tata ya mwana na yo tata ya bana na yo tala ndenge aza ah, boni ko yaya kaka monoko banda ye sikoloba te naozela o bana monde bana monde te natiki bino ekomi masolo à suivre nde naza navandi navandi kaka na pyjama na liboso ya ndaka chimene naozela chimene asala video nakotele lisusu tozali ambalo nalakisa fasade e eh, chimene kota video nazali ebembe ya chimene kiala okufa niama tufi na yo okaza opirate nga facebook eh? Ebembe na yo nyama soki mobali no urbain awuti musala ye lakisa ye sikoyo video oyo obandi kosalela ngai oyo obandi kotanga koma mobali na ngai nde na famille na yo boza na mwana mobali chimene mokolo akala mokolo nyama okitisa age biso boya mikolo ti wana 49 ans chimene oza na 49 ans 49 ans okokisa 50 ans Oza na age mwana mama na ngai abota ngai mama na ngai maitese ekila bozwa kombo ya mare na ngai yango wana oyi kombo yango ekila eza pasi ya mwana ekila mpo bokotela enganga eza pasi mpo bolonga mwana ekila nga mama na ngai abota ngai naza fille unique oyoki naza fille unique kota mama na ngai kota papa na ngai babanda yes batoro bambarasa boya boya nga bato babundela nga bitumba na bato bakufa boyebi te bato bakufa ngo baye babundela nga bitumba plus nzambe mwana likolo atya loboko boya chimene naozela yo yaka na ekiri nano ozala nango bavanda na berville na salite na bango nyonso boya naotobola bino ebemba chimene niama ta fio abangaka makambo te eh? kami bakuta na onela onela kobeta kami okocomprendre omwa nde konela bayaka kobeta oyo mwasi na mobali bayaka kobeta bino na se ya ndako na namona bazulu mo bobengela bato te namoni eloko te yango ekimisa bino mbango bokozwa ndako ya kredi ndako ya mabe wana bozwa wana siya wana ndako wana wana lupango wana kozwa lupango ya bongo lupango ya kala bandenge bango osomba ndako ya na kredi ya sika lupango ya bino ya kala wana ebembe nyama ebemba chimie nakufa nyama elamuka te naozela bana monde entier à suivre eh? natiki bino natiki bino mpo nazwaki chimie na nga meka nga nga mekela mafuta mbila eh? alinga meka moto alinga abomela nga libala na trésor oyo nabundela kuna nayesa papa paradis papa papa tika kaka ebembe no chimie yo mokolo ya libala na nga trésor abenganaka yo te eza lisolo ya, ya, ya lokuta te oyo bato balobaka ya solo mobali na nga abengana yo mpo olinga kobomela nga libala awa ozolela ani le dumu soki ayaka kolambela nga biloko yo moto obengaka ani le dumu ani le dumu abaka kado akosala nga bayebaka kaka mutu par rapport mutu ani le dumu aza belle sœur na yo mais ayaka kolambela nga biloko abi chantal na olambela yo biloko nasali yo kado ani le dumu amemela nga nini amemela nga bepise asala mosala makasi mpo na nga naza reconnaissant mpo na ani le dumu jamais je peux pas lui manquer du respect mpo aza traiteur oyoki ebemba chimene niama osi osombelanga osombelanga nga ata bidon moko ya l'huile mpo na feti na nga eh? olingi koloba eh? tufi no niama nga kuna katela kopesa nga cotisation ya 1000 euro kokaka opesaka ya 300 euro tufi na yo ya 300 euro robe okenda kosombela nga kuna robe ezalaka 1200 nga mona nazalaka na quartier bakitiseli nga robe bapesi nga robe soki na 800 soki na 700 ebembe no nyama combien de mbongo nango oza nango yo oza na nyongo nanga combien sei mpo oyo tokosomba robe na opona na magasin ozaka na mbongo nanga te wana banyongo nanga combien yo ebembe yo opesa 1200 otika nango bameshe wana natekela oza bameshe ya 2000 et quelque ebembe na yo nyama oyoki chimene ngai na lokola bino te bacomplexe bafia bacomplexe ava bima na video atie poudre atie perruque atie maquillage bomona te ngai na bima na video simple simple comme bonjour Nga kaka ata nde nalamuki na pongi na bimi na video kaka kolamukela nga na pongi na bimi mpo naza kitoko partout na gout ta fia complexe Chantal Libola yo tala fia complexe mama paradis yo lingo meka nga yaka chime na ozela nde yo maboko polele na oyamba baba yamba nga na ye maboko polele motema na nga pembe yamba nga na rando na oyambo na rando kitokos naozela songa na kati video yo kota na obongama su nakotela o deuxième tour ebembe no nyama sopete kindobo nyama libolo etengama ciao.